Shalom, fidèles téléspectateurs. Bon, mais ça n'attend on y a sur Kolanda Bisso, dans la télévision ici que les amis bino, Mokili Mobimba, na Olive TV 594, les Cabo Penza, Monene, Pesa Meli Bisso, les Bota Nzambe, Mokili Mobimba, Nanzela, Moussal Naye, le révérend Master Kossi. Alors, bien aimé, ndenge tumesana koloba, ndenge bomesana Kolanda Bisso, tango nyoso na la télévision, lelo yo, les alliés Penza Mokolo. Il y a fête le mois de décembre et ngalelo ils allaient le 23 décembre au nini kolanda malobi penza na nibo tumesana ko sepela tango nyoso o to benga kana lokota ya anglais to anglais ndingo to kana lingala Christmas na yango penza ko mona la couleur on se vandi pona na sina ya Christmas. Alors na kozala mozindo mingi te bande ko libota nzambe ko soka dédicace na bino ndingo to mesana na suka ya émission o. Alors na après-midi à lelo bien aimé libota nzambe la ligne n'a présenté bino ndeko moko ndeko wana azalaki penza ndeko oyo azalaki na mokili betaki muziki ya mokili kumisaki muziki ya mokili alenge bele pe kombo penze mataki sangu kasi lelo yo ndeko akomi mwana nzambe pe asakoma mwana nzambe ndeko akomi kokota asakoti pena na mozindo kati na masolo ndeko tumesana koloba tina penza ya kukumisa kolo ndenge na misala ko bisabino émission oyo ezali émission une âme pour Jésus. Émission où il gagne à Kaba Am, émission où ils allaient pour la évangéliser, bien aimé, pour qu'il y ait des kouana, pour la tête koka koyeba, les tatoli na épée, profondeur na épée, nzato misa na ena bonzambe, abandaki wapi, akomi wapi, pe azali kokende, to lengeni. Sans plus tarder, bandeko, na kotika bino penza, na moi lombango penza, boko kako landa, masoro to solo lande ko na biso, Steve Banza. Deko Steve Banza, bonjour. Bonjour. C'est un opinza mingi ya koyamba yo kati na émission na biso pour le botan nzambe ba mesana kolanda tous les dimanches 12h à 13h na Olive TV. To sepela ki penza koya ko kuta na yo na tina ete le botan nzambe penza bo senge zala ki penza mwa makasi na tina ba ko koyeba mwa mozindo moke na o etali penza bo moto muziki pe lolenge na o penza ozala ki na mokili puis le lo yo penza ozongeli nzela ya nzambe ndenge tolesana koloba omaloba nzambe ezoloba te ntango amoko ye epai na ye na lola ezalaka feti monene yango feti yango lokola mpe eza mikolo feti lelo tosepelaki mpenza feti wana pene elongo na libota na nzambe na kozonga na wakati na nkolo libota na nzambe tokoka kosepela. Alors libota na nzambe asepela mpenza koyeba yo na mwa mozindo mpenza moke. Alors sans plus tarder tokokende mpenza ndeko omeka kose présenter po libota na nzambe bakoka kolanda yo. Merci mingi monsieur le journaliste Papi. Nana plaisir, vraiment plaisir et béni. Yaroyambayo, ndeko, akati na Yesu. Nako se présenter, na baye bingate, na ndeko na bino, ndeko na bino, frère Steve Banza, na évolué awa, na katiamboko, na sali bambule bele, na aki na musique profane, ndenge ka etuta misaka, nzambe, azanzamba bikamwa ti abenganga na komi na nzela na ye na naleki ba parcours ebele na banda musique na normalement na internat na tangi ba internat moi na babandundu bakinzambi banani na mboka Congo disons ti te okoma ke il fallait na kota orchestre parce que nga ba camarade d'engagement bazaki ba musiciens ya Viva la Musica entre autres Stino de la chorale ba Gloria ba Wilo Longomba ozaki en tout cas ndeto benga lisanga moko nga osala ke na sa différence na zala un peu na Victoria na sala ba test le rona directeur Kitambala nzamba zomolimu na ya en tout cas amniza na repos bandeli pena musique on pena banda yo ndenge nini donc les bandeli ya musique normalement ezaka mane bandeli ezaka na bandi mambo kala baye binga mo zindo baye bidon na bandi musique na 13 ans école orchestre et alaka orchestre école il y a un professeur bana 5e bana 6e mais ngana zayi na 3e humanité
nazaki le seul cadet na kati ensemble wana groupe wana Eco Blanc tellement donc système mazaka ni nazara ita banda mwana rado et c'est que ça bande rebelle ba yeah atala ti ba binombo mikana mutuana makamubozo ina bazwanga zakates oh mimi oza chanteur d'accord parce qu'il y a l'andac extérieur petit moko azarachi peut-être abiyo yembo a musicien ayemi sangabou bon ayebisi préfet abino petit yo aoyemba bi oh Mbanza ye a mon la troisième année abino de monument photo à côté de mon orchestre ti to kabona bango bakenda France ngana tambola pe mais to kutana ngani na yangi na la kaka bango na ye boy London mukolo restaurant o pendant ngana chaye témoin dans ce cadre merveilleux bien aimé Bozo on a vu sur la carte ya émission il a toza na restaurant au Capi il y a bien aimé Rigo na mama Valia ye aza boy London donc Londres o ebi mamba London et ebi ke Rigo aza mwana boy London. Est-ce que boy London on se zaki ni ezalaki boy London ezalaka nini boy London c'est-à-dire ezaki idéologie wana ezaki tokota mboko normalement on était trop jeune tokuti mboka congolais ezalaki vraiment donc to baba a diplomate hein? Bato ambassade tout consort bandeko ya moko o bazala kawa biso sadi toza génération oyo ekotawa ki to otobola likambo mageno bandima ngunda tande ni tellement nuima to kutana bandako to yokana ya kingandi misuku tu ba sa ba anniversaire à lokuta netikara yo ça a l'occasion de rien fait donc lokola journaliste papi to yogani geno ezango date na ote quoi mais to chaka masolo kala netika ndegeza to che bana mai baye to kutani bo sangani titi un certain samedi et l'équipe batongo bokabwani tie okoma to nana tala titi parce que nana toujours na idée au sangisa batu baninga na baebi ndiko na masa tu baebi nga jamais na linga bokabwani te na mutu moko na linga atukosana te koinana te matongi te na mutu moko en tout cas na tambula quand même ya kimia wa so moni pona eloko wana ko c'est pas donné à tout le monde mutu o achaka kimia te moya sangisa ya la terre ngasi ko rôle nanga mana joara na monde ya donc Rigo mukolo Capi baza batu o donc boy London donc to sala génération to sali lokola groupe moko fan club après et yeko ko bota orchestre na kati et boti orchestre boy London idéologie wana to binsa tu na banda bazwa mon pépé tout consort vraiment toujours na cadre ya émission ina pour Jésus libota na Nzambe dès le départ déjà pour Zolanda de Steve Mbanza au penza ba bandeko belé ba kina ba kombo mo ebele mususu ba benga ka Esther Vos mususu ba benga ka ba kompreneza mo ebele ngapi na ebinde ko Steve bandaka ata na kana mbuko meto bana mona ba mukaka na musika bandeko ba sala ba staff no itomesa na obenga la système wa sapologie donc vraiment mais kopé toi to côté mazilo bien na côté mona mosala sapologie wana er mon côté ba sapologie tikali to yepe na bonzambe bien aimé pour Rolanda biso toujours dans cette émission ina pour Jésus. Alors tout là dans moi espace publicitaire pour le Bongo le Botana Nzambe to kozongela ndeko Steve Mbanza. Voilà bien aimé Bolandi publicité oyo ndeko Steve Mbanza to zongela wali susuna mukati na
émission na biso ina pour Jésus libota na nzambe mokili mobimba pena bavandi bisika nyonso o basengelaki koyoka yo kotuna mituna pe koyoka yo koloba penda na tina na libota na nzambe kasi na nkolo Ndeko Steve Mbanza tant bozalaki na masolo wana baboy London tant bani ba carrière non musicale et tout ça les albums combien oyo au réalisé déjà na batanga nyonso na réalisa album ebele na zora chance eza chance te po parce que eloko tu soki osala ngo vraiment motema moko et korespecte yo le rabbi c'est déjà cédé mo bania so na so boyo quand on se kumisa siko kolo na kata bania so nzembo wana na kumisa vie bokul zomo mais lelo yo ozo kumisa so mutu te nazo kumisa so mutu te tala abatelaka mokeli nga moni ya bikamwa ti bomona nga naza na plaisir ya kosala na teta na Yesu Kristu osala jete bele bako mituna po mitunaka te Yesu aleki ndeko na nga bizu nalingi bino mingi merci. Voilà, bien aimé boyoki penza maloba oyo kitoko penza pa ya ndeko na biso Steve Mbanza. Ndeko Steve Mbanza ndenge bomesani ko ndenge boyoki tout à l'heure ba album asabi misi déjà ba 6 albums ntango wana bien aimé oyo so to sololi yo to mesana ko benga na bonzambe to zalaki na masolo ya Egypte. Siko to bimi na Egypte to katisi ba siko to komi na ngambo isika benda wapi masolo bandi malo nzamba sala ka pi ba minene ya minene benda bo nzamba koma kosala kati na libota ba na nzambe siko to kota pena na mozino penda masolo on to mesana ko loba de costume yebisa biso nani e banda ndenge pour obiwa bakana za kine Egypte kuna za masolo ya danger nde to mesana lo masolo ba sapologie ba nini ba staff mais côté bonzambe sikoyo to changer ka to kona masolo mais ndeko nanga eza facilité et puis eza facilité parce que bato amona kaka nzambe soki asali na vie ya mutu ezaka lokola bato nso baozwa ngo lokola bablague nso baozwa Manda toyebi ebele maloba donc basponde ba on dit ma pete quand même est-ce que maintenant bandima to aki année passée bandima quitté année passée septembre passé mais lelo romi mwani ni evre nini bimi wana evre mo reza bien aimé to ko évoluer pinda akata evoto kana ndeko kolo donc ezalaka comment pour ndenge na tambola. Mes frères et sœurs, comme conseil, honnêteté. Honnêteté. Aux ala juste. À l'obité que aux ala parfait. On sent tout azala moko. Jésus-Christ de Nazareth. Oh lelo a pambola biso. Amen. A pesa biso bo moyi. Merci. Amen. Mais zala na ona nyongo zala na likambo songolo mais mutema likundu mutema mabe eloko mabe ekokimisa makambo notu mapampo okozwa ata ba million mais mokolo obunga ekende tu. Nzambe est amour, nzambe fondation ya nzambe eza bolingo, c'est-à-dire ozala motei ozala nani soki olingo bima représentant ya nzambe représenter en amour kozala te oza koaffiche makambo ya mabe oye ke o nga chantre to motei to boye lokuta yango omona communauté na biso eya na badoute na makambo ya bonzambe tolakisa ezaleli na nzambe elamba te mutuka te vanité mbongo pe te. Donc c'est-à-dire nzambe aza bolingo, nzambe aza bolingo linga ndeko na yo ndenge omilinga. Amen. Jésus-Christ ayaka bapotre ne batala ti batuna ye babime maître le commandement au Moïse atikela biso papa elege belé. Est-ce que ça donc très très important la carte a dit commandement atala bango ti aseka esango
abi linga moninga na onengo milinga asuka na mibale basepela fort basepela trop mais tant balingi basalela yango bacomprendre ke mayele moko ezalaka wana donc achangeaka eloko te kaka ndenge ezalaka biso wana azwaka soki akangisi yango ekomokuse mais so olingi osalela yango okokota yango tu eza na kati mpo soki olingi ndeko na yo okolinga mwasi na ye te olingi ndeko na yo okoki kotonga ye te olingi ndeko na yo okoki kofinga ye te olingi ndeko na yo okokosele makambo te okoyiba ye te donc totelema wana toteya nde bato balongwa na mabe totika makambo ya baplaisanterie bafutilité makambo eza nango na ntina te yango tokoma koteya toza kotika bato na kobunga c'est-à-dire nzambe akosaka te moi chez moi so moto oza na bosolo na komona ngo yaka nango lointain eza bolingo donc ntango oza na bolingo te donc soki oza na bolingo te vanda okolekisa ta ya pamba ya kolelaka kosambelaka kofukamaka nzambe akoyoka yo te alingi moto motema mabe te alingi orgueil te. Merci bien. Voilà, bien aimé en tout cas, Bolandi Ndeko, Steve Mbanza, au acteur qui a servi déjà 4 en Égypte, Loyo Pinza, 4 en Bota na Zambie, Sika, puis à Messala Kosanga na Dimash Nyoso, na Limbomba ya Zion Church. Zion Church pour penser que mami na le révérend pasteur Kosi. Bolandi Ndeko Pinza matatu li penda bien aimé, oh zana lito ya koyoka. Makanisi pende ya mboli mosanto ekamba yo pende ko comprendre makambo nini ndeko azali ko limbola donc alimboli bolingo pe bakata bolingo wana etondisami na ba détail nyonso penza ya 10 commandements na kati bien donc iboko ka kososola penda maloba wana ekosunga bino malamu mpona bomoi na bino ndenge pe to mesana koloba bien aimé mokilo tozokende na suka soki boko remarquer ba crise bitumba koyokana te makamuna ndenge oyo ndeko tiko commencer ko bolingo ezali susu te kati na mokili oyo tokomi kosala na mabe na ndenge bien aimé. Jésus revient bientôt. Nous allons continuer pour le moment une fois. Jésus revient bientôt. Position na yo eza esikani. Bien aimé za na loi moko eza uti kozala voter na mikili ya États-Unis oyo ko commande application le 23 mars 2013. Bien aimé bokota na ba internet bo lukango eza loi moko ya makasi oyo bota na nzambe faut tofungola miso so botani na livre Apocalypse 15 okena ba verset 18 ti kuna na c c'est beaucoup mona loi wana bimi kuna na États-Unis wana c'est exactement comme Apocalypse solo on a limbo on penza te poza limité mais bien mais bo sosola bota na solo wana boko mais sikani tozo kende sikani mokili linge kende bien pour na kuna mona on dirait avant que de mars on mokili suka na mo mais nzambe moko ayebi avant bien soit position na yo yeba sikani yozali soko zakina na molili kila musika témoignage mon bien aimé boyebi de Steve Mbanza elamba nde nini molato nde nini pona ye azalata ki ayemba ki atambola ko sala mais tamba yo kososola ete nazaki sika mabifu na zonge na nzela na kolo bien aimé le lolo sur la télévision na kati émission au ina pour Jésus bozola ndeko Steve Mbanza toujours continuer toujours 4 na édition na ina pour Jésus de Steve to nisko to yoka to parler dans sur album et bongo to ko tala ya clip oyo eza na kati kuna ndeko tomoni album ndenge nazolakisa bino awa album ya ndeko Steve Mbanza komona yango le chemin de la croix oyo tumeza kobalinga na nzela ya ekulusu donc nzela ya ekulusu mpenza eza na batitre boni eza na titre eza na 9 titre tomoto titre liboso identité ndeko mpo ino mpona eka titre wana identité yango na toloba identité c'est-à-dire identité eza ke lolenge ya nzambe ezali bolingo yango nga nalakisi lolenge na ye nabi papa yo oza bolingo oskela biso na image na yo malgré ozangi koyoka na biso to osala bamabe ebele kasi elimbisa biso papa po tozaka bana na yo
yango na yenge na kati identité vraiment ba titre pour bien aimer sona ko tangela bino ngo na moi lomba par rapport ya temps tout ça na titre lokola identité tout ça na titre lokola ba pharisien tout ça titre lokola bilei ya molimo bien aimé bilei ya molimo très important tout ça na titre lokola Saint-Esprit témoignage bala moi na baté ngolu pe diata de Steve diata moi ça diata so comme la diata na Kikongo ela kisi diata munguna diata moyini oba koya okotsa mabe na kati ya bana na Nzambe na kati elemela molimo na diata ye diata moyini diata bien aimé na moni CD oyo eza vraiment na mabomba mi ebele ndeko sike ezwami so kifranza ozolisulia kosomba ngo kozanga te koka ko découvrir mabambo nini openza pe likaboni Nzambe acheka na ndeko Steve na kati na album oyo ya Chemin de la Croix. Ndeko Steve, est-ce que album en vous ndenge c'est bimi déjà na marché ba to bazongo bisika normalement album est bimi déjà na marché ndenge zaboye et etekama na direction ya Olive TV. Amen. Il y a Zion Church. Na Libanda, eza na West Green. Et pas de konabiso Eden. Na shop o Eden. Eza na West Green. Pembeni ya Schengen Place, ex Schengen Place. Je t'attends pas ça pembeni wana. Ndeko Eden na za na shop na ete kaka musique Nzambe. Et puis eza lisu na High Road. Et pas ya Frank, na shop à Frank, okuta évangéliste John Ngela. Yena Jacques baza toujours wana ba repeso disque en weza. Vraiment bien aimé Bolandi sikani penza oyo. Pona bato basenga ki clip, pona zwaki moi ba message belé po bochela kinga pona bilili. En tout cas merci mingi vraiment. Nazaki vraiment émi flatté na makambo wana mesiko likamune to salaki e bande konanga ezaka monde to sala disque boto so sala CD so boche CD na DVD ezaka dépense ebele bino pe bo réclamaka mutu ezala mo ke to teki yango na 5 livres nde bo mon niveau donc to landi butu ba tuté ne ba tekelanga to teki yango na 5 livres. Et puis DVD yango totala ki to bino ba dépense salemi belé musalo ti bo se pelanango parce que dépense salema ki ma sérieusement to kotaki parce que studio moko sérieux to ju ba temps pour na to ça ma musala et bima ki to konde boyo kango yango to lingaki to teka CD ba clip pesant déjà mais to calculaki to teka CD après to teka DVD ba clip ce qui Nzambe a sali grâce, toko eko bima avant les 31. Avant les 31 boko zanango anyway. Position tout ndenge ko pesa, to pesa bino annonce na nzela Olive TV, to signaler que non et comme déjà ready tonde. Voilà bien aimé Bolandi penza na lolenge nyoso ndenge de kwasili kolimbola été pona kozwa ba clip oyo ba clip pendeza déjà premier ezana na kati mabongisa minami pe boko yiba na nzela ya Olive TV ndenge bongisa na tango nyoso kolanda ndenge nini ba clip okili kasi ndeko Steve Mbanza kati na banzembo oyo soki lisungi ezali pour bota nzambe ba pambola mabazo a odi kisa to benga ndeto mesana ko benga moi avant go moi elengi wana kati na bonzambe est-ce que moi ko ça biso ata moi libota nzambe ata moi capella to moi playback moko so ki possibilité ko permettre rien en ça la bino playback et vous allez nzembo ni na nzembo normalement na ngana sala bino playback ya adoration. Amen. Bota na nzambe alors sans plus tarder tolanda playback ya ndeko Steve Mbanza.
Voilà, libota na nzambe bolandi playback ya ndeko Steve Banza. Ndeko Steve toujours kati na masolo oyo libota na nzambe basa kopambo mapenza kati na matatu lozo lipobilisa awa na émission oyo ina pour Jésus, émission oyo komesana kolanda tango nyonso na Olive TV 594 likabo monene penza oyo pesa beli biso libota na nzambe na nzela ya mosali na ye le révérend pasteur Kosi. Alors le Steve to kompenza ko kinde na mwa suka penza ya kota mukila na omona ma programme na biso penza to kalbota nzamba za ko sepela isike zo mi bango penza to sisa penza masolo oyo ya o Italy penza tina ya album oyo ya kosikoyo banzembo oyo nyoso ikomami oyo ezalaki ne inspiration disons na koloba vous avez assisté à la mosala na nzambe moko pona kokoma biloko oyo to non papa na molimo le révérend pasteur Paul Kosi qui assistaki mbamsu na qui assistenga na ko edenga apesanga ko de pouces que non moi nanga ozokota studio moi ni nango yo kende se servir ti na sala kiango salinga su gracia ko tsangona ni na izin donc babi il faut qu'on soit reconnaissant aza papa moko na ebite omoni batupele moko tozalaka yo kuna ozomona mabe menga awa naza komona ke papa nanga aza malamu mpo naza pembeni yo ozomona mabe mbala mosu mpo oye mpe oza mosika omoni me okomona moto ayebisi yo lokola ide na yo eza kaka oloba mabe okolobaka mabe me ndeko papi sali na nzambe aza motu malamu papa Nkosi aidenga du début au fin. Il y a produit.
ti tokokota mozindo te obimaka otala azochapa deuxième ka ndenge alaka mais mokili yango mpe so olobi te bakoyeba te oloba na mama nangaki esepo parce que soki fes lebi apesaka kor te mbe mpe ya olala po ye toujours moto azalaka na mopanzi ya papa encourageaka ye na baide so idana eza malamu ayebi seke no papa sala yango donc na remercie bango makasi lendi ntango baye na intercession toakanaki lendi ntango baye lendi bayebo donc baesi bapapa babi botika toyamba papa po tondimaki te biso ide ezalaki kaka papa ndenge autaki na mokili biso vraimen ezalaka masolo mais po toyoki awa please botika toyamba bamama atandama baremercie nga tititititi ti lelo bato babengaka bazopambola album banzembo c'est-à-dire babi toluki nzembo ya mabata moko eza te maloba arrangement ya musique mais papa disque nga nabi omoni eloko nzambe ye moko azo assiste po parce que bitumba eza ebele ya papi nasali disque oyo bato bamonaka disque eza blagi te nga nasala 6 album na mokili kaka nde nayesa na namona na nyokwama te album esila bongo me nzembo disque album omona nasali bo donc c'est-à-dire nabundima donc baolandelo boye na boye ti oyoki me le seul Dieu le créateur assistance na banzembo tout eza na mwa maloba ezangaka te bandeko na ngaka nde tozalaka frère salanga mwa parole frère Christian salanga mwa parole frère David salanga mwa nini mais yango te ezosalama yo moto okosala disque donc c'est-à-dire ti banzembo oyo esila tinalaka boye l'air moko ozo comprendre te osali yango comment donc bato atango akala ndenge ezaka banoir et blanc maputa moko nzulukama babilamba bateni oyo bakoko na biso ma bancentre banda kolata kala siko mingongo oyo ya bamama ya kala otanda oyoka mama eyenga so mingongo ya bongo baoyemba saint esprit oyo parce que tochantango toyembi yango na français baoyemba yango na lingala na mingongo ya kala balatinga bango baokombola baoyemba ko batalinga ti babiokama nzembo toyembango kala yo kanti osali nzembo me toyembango kala naya nayebisa mpe bandeko mosusu nabita likambo nga mongo mpo nga nazwalama bavision très sérieux nzembo oyo ekopambola c'est pas moi naza na besoin ya mbongo te naza na besoin ya makambo wana te ko succès oyo non loin de là c'est-à-dire losambo donc Yesu Kristo mokolo kozonga naza kotaye nde nzela nanga mpo nga vraiment batianga na épreuve balakisanga déjà ke mokili oyo tu oyo eza na ntina moko te mpo nga kala yalakisi te manza mbote okozwango te manza kote biso okoti c'est-à-dire ekiri na nga ezipinga kuna donc ata liloba pamba kozwango te mais c'était mbanza ngo ye nazaka na bino na bolingo na boboto kotambola na balabala ndeko tu mbote yokanisi eza pamba nzambe wana abuki abrise akotisi nga na banzela moko yake mokili alakisi nga mokili abitala ndenge yotambola atala mokili oyo ndenge ezali donc c'est-à-dire oyo to eza vanité ndenge oza boye tosali yo boye toprépare komilelaka te oza awa moko te akosala eloko bakobundisa yo mais biso moto wana na kati na yo
zala du yo mikotisa na bonzambe o parce que ceux qui yo to protéger au mingi dans balobara to protéger ya to oza combattre na monde entier exposé na monde entier à cause ya état d'âme na yo ta dame na yo juste bato bongo bo me la raté ba ko sala tout basala neti yo timi yonde d'où Nengozawana, il faut autant de père na bonzambe pour biso mto garara yo mutu mo côté si vous yebisama hein papier ta yo moko frères et sœurs et belé ba ko prétendre ba yebi loko nini nga nazo passer o nga na passa baza ko sala semblant ba yebi combien ba combattre nga baza ko sekisa yo bazo combattre combien ba mituna ka me muto eloko nini eloko musute na tikala kokende ndako moko te ndako nanga c'est-à-dire nganga nanga c'est-à-dire nganga ya banganga Jésus Christ de Nazareth tango na lelaka likolo bakana susi bae sanga kolelaka trote pasi na yo eza pasi ya juste esalaka pasi trop kolela na c'est-à-dire kobomisa mutuma oyo azosala mabe akufi kolelaka trote bapekisanga po nazaki moko na okota la jeune mystique ba prière mana butuma ke na tiba esanga biblis kendaka ya ndamu na bukolelaka trote mawana yo esalaka pasi trop likolo donc zala wana tozana yo tozana belé o to kangi wana ozala o kosala amen amen merci mes frères bien aimé voilà Rolandi Penza matatu n'est pas ya ndeko na biso Steve Banza to komi penza na suka ya programme oyo ndenge to mesana koloba pe to mesana ko tambusa émission oyo ina pour Jésus alors na ko profiter na même occasion pour introduire bandeko oyo ndeko na biso penza ya congolais asanga na bandeko mususu bo bazali ko sala basali maison moko ya comptabilité bien aimé ba compagnie tout le monde n'a beaucoup biso ba congolais actuellement dans l'activité ba business ebele kasi côté finance pena tozana moi mobulu tozo ba pour sa finance pe tozo ba pour gérer finance pe tozo ba pour ça pena on dit ba calcul wala te alors bande ko batangi penza ke la simala na o etali domaine wala katina ete ba ko kosunga population na biso ba ngomotali gérance ya finance wana alors bien aimé beaucoup la publicité na bango ya ndeko na biso West Accountant alors ndeko Steve Banza de compétent na suka programme pour ina pour Jésus bota na nzambe sike zomi bango penza mo ki mobimba asa ya kufamba ma kolanda yo koloba kat na mission o dédicace na yo eke pa na ndozabe na de mission na koloba bula mo ko na suka parce que moi nikola kutanga penza pour te kota 2013 ndeko lelo penza dimanche le dimanche le 23 et puis lundi le 24 et puis mardi kozala na 5 mission ko sepela ko na biso ya Noël ndeko to mission na koloba alors ba souhait na ya Noël penza eko kini pa ya banani ndeko na ba souhait na nga ba merve et okende na liboso na po remercier nzambe na nga et puis na ego kita na papa na molimo le révérend pasteur Pom Kosi na libota ne mobimba na mama Kese après na kena libota mobimba ya Zion Church après na kena libota ya bana nzambe nyonso oyo toza na kati ya UK après tokeya mokili mobimba na remercier bandeko na nga nyonso oyo basala nga coup de pouce entre autres frère Philippe na mama Ani na oyo bosalaki mama Ani bandeko baza un peu ebele bandeko tout ba protocole ndeko Kopé frère Kopé na oyo osali na vente toyeko kende ba frère Dieudonné ba évangéliste Figo évangéliste Christian Ngele
Et puis, ma frère David nous sommes balés. Amen. Oui, on repose à belé, tellement on repose à belé. Frère Jean-Jacques, ma frère John, boza tellement, ma sœur Nanga Nyonso, ma petite sœur Nanga belé, Pekaka, ma Bijou, ma Rose, ma Christina, ma Nani, ma sœur Nanga Nani, Petronel, Molongani a. Il y a frère Nanga Chrisengele. En tout cas, bah, sert tout y a Zion. Nabo sani bo comprendre, mais les beaux tapes on bimba ya ban ensemble. En tout cas, nzembo oyo. Et salemi kakate que yo pone tonga nanga non plus. Salemi pona les beaux tapes ya bana ya nzambe. Bo consommer yango, bo nazu yango te. Et ça partout. Na ba shop ou ete ka musique nzambe. So les qui ont tout frère Nayo, Steve Mbanza, va servir. Donc les amis, et quand tu as Mbanza, tu as Satan, quand tu as profité, tu as un. Merci bien. Voilà. Et si dès qu'on a papier Obama, Amen. Chemin des artistes, honorable Placide Kassanda. Et puis, toqué dans Ndeko Johnson Keto, sagesse africain. Toyo Kende na bienvenue Bobanza. Top Daddy. Top Daddy. Top Daddy. Allez, do it. Do it, just do it. Just do it. Toyo Kende na Oyangav ma donc Abraham Kosi. Donc, l'équipe vraiment à Sala intro. Oh, to Sala ni ba clip belé tant na zaki na masolo ba banda ko na tala ya aya Bram Kosi Ibrahimovic to yo kende na Rodrigue Kosi King bande ko belé to lo ba David Photo Justice Nkosi na playlist. Daniel Misapia Pembe. Yonga Zawa Bilili, Banini Yannick. Ichukizum. L'ingénieur des ingénieurs. Naïko Pesa, merci Maoyo ya Sanduku, vraiment l'ingénieur Nangai. Jean-Michel. Tous 5 ministères. Évangéliste Dani Mungomo Tapesi Libota Nanzambe tout Mbote Batu tout Oboza branché Ici Kanabisika Bandeko Nangana Na Angola Mukili Mobimba Na Angola tu n'en parlons même pas. Donc Didi Nani je t'assure que même quand na Japon Mbote Mingi na Kafufu Soki Olanda Biso Ndeko Nayo Steve Mbanza Tozaki la fois passée, mais Marambo Tozaki n'a pas beaucoup de tikali et mi bibelité au yayo, mais n'a pas moussé la Nzambe. Amen. Bandeko tout au Kiné, Isemi, Nangola, Bosé Belé, donc Bosé Belé sur les Natanga, Bandeko tout, Bamasanga tout au bar, Mambo Diamant, Banin, Bobo Milanga Kamanga, Oya Gar. Kalate na ozalawana na ndenga Christ biso toyevma na marque ya apôtre Paul. Amen. To kumbela bino évangéliste ba play tout. Il faut bosambela nzambe. Amen. Beta teni yaka mu Yesu teni na ozo lokumu. Amen. Beta teni to kenda pamba osambisa am na yo. Mukolo okambawa to kenda oluka bo ba mes de requiem yo mo mutu o nyata pa même na church. Amen. Lengela mukeli yeboza ministère boza ministère munena nzambe boza mystère bakela yo kokela polobolo bakana oyebi kote uta. Amen. Otambola oyeba. Amen. Olali la moki akela yo ndenge bakela voiture yo mutu okela voiture mais za mutu pe asala. Amen. Nzela nzambe ba pekisio te osala makambo osala sala osala dimanche ne fisc kenda komisa kolo na yo e ozalelo komoko malamu mingi
mes sœurs, ma frère, en tout cas, Botikala, Nakimia, Bolingo, et sillonné, mais étendu, il y a UK, il y a Europe, il y a le monde entier, la place du Congolais Azali. Merci, je vous aime beaucoup. Merci infiniment. Na Oyo Nyoso, Barola Nangai. Bisous. Voilà, et bien aimé, Volandi, dédicace Penza Kitoko, et Pesami Paya, donc on a dit Steve Banza, au Pétan, surtout bien à KSD Vos Banza. Bien aimé, na kozanga te ngai pe kotika Penza, ma mère venait là, ya Christmas pe ya nouvelle année, je m'excuse. Et pas il y a des bottes à Nzambe Mobimba, au Bazali Kolanda Biso, Bisika Nyoso Ezwami Bino, na Congo, Bisika Bi Bandeko, pe staff Penza Monene, il y a émission Inam pour Jésus, au Bakokota en action, à part déjà il y a mois janvier, où les Sikanini, Billy, Penza Bandeko, Bazana Kisasa, et Mandakoya Awa, Katsina émission. Les journalistes interrompent priorité. Moi, dans Nzambe Mokona Bosanaki. Nkaka de Nkaka, le Gordon Masiala, Pirio, Tindele Ombote, et puis Naza Awa, Nazozela. Amen. Nkaka de Nkaka, Piringa, Yewana, Oto Bandani Masolo, Oto Zalaka, Lelo Nga Nazamu Yesu, Yazakuna Me, na Bengio, Master Nanga, Libota na Yotu Ezana Kimia, Mbote Yangwana Gordo Masiala. Merci. Voilà, tu tindi pesi sunguli mon santo et tangu sama loba oyo et koka kozwande ko Gordon Masiala ici kazali pona ko maye ipai na kolo pote mongongo wana pi makabona kitoko nza mtsakati na ye et kumisa ka kolo. Bien aimé, tu continues toujours na ba dédicace temso de doute koloba. Merci Penza monene to kopesa na kolo Yesu Masia. Oyo Penza pesi biso lisusu pema kasi la causa liboso na bino ba télévision pour na ko lekisa Penza émission oyo elongona ndeko nanga Steve Banza et puis na kozanga te mo ko komisa ba dédicace pa ya molonga ni ngai mama Belinda Wabelo o wapi Penza mopanzi nzamba cha pembeni na ngai pour na ko tsunga ngai bongo na kozanga te ko pesa lisusu merci monene Penza na mwana na ngai asilaki ko saila nga Penza carte oyo boza komona eza carte oyo basomi na mondele te kasi carte penda ye moko afabriqué et puis achema komi na kati bien aimé. Merci mipina na Raymond Hill mon fils donc nzambe apambola yo puis apesa osusu na ele akosala biloko ya minene boye to continuer lisusu kopesa ba remerciement epai ya libota na nzambe ya Zion Church, libota mobimba ya Zion Church Penza bona année, Merry Christmas, bino soki boza kolanda biso sikoyo, Merry Christmas susu ezali kokende Penza mingi epai ya basalela nzambe ebele kati na mboka oso to banotanga kombo Penza bakombo eza molai kasi na kozanga te kotika mosala na nzambe le révérend pasteur Kose longona makese kati na ba meilleur vin na biso et puis na kozanga pe lisusu te kotika ba meilleur vin lisusu epai ya mosala na nzambe pasteur Alexis Djunga pe na molonga na mama Jackie et je veux profiter de cette même occasion pour la koyebisa bino te dimanche oyo ezali koya tokozala na émission spéciale on va bien ka émission ya bonne année émission wana ezali agapé oyo kozala organiser musique ekobeta moi kolia ndenge tomesana koloba ekozala et puis en même temps tokokonekisa émission wana ekozala na Pimiliko Academy Centre pour la pembeni ya Victoria ndeko appel epesameli na moto nyonso yeba tozala moto nyonso tu asengeli Penza kozala ko beta ba dernier de ba playback ba concert donc musique ozala bino tu en tout cas tozala live pe ozala donc émission ne kozala pe et to ko filmer ngo DVD ko na sur place on va na posa DVD à consommer bongo poso oyo ko yande to ko ka ko sangona télévision so ki makoki Penza esi ko pesa mela biso mais ba dédicace na ngai lisusu ko kene Penza mingi pa ya ndeko na ngai maman Chantal Wonga molongani ya papa David photo lisusu Penza mingi epai ya mama Sylvie Diasonama molongani ya papa DJ Biti évangéliste ou Penza pe moko Penza kati na ba émission oyo ina projet ya zakana sotango nyonso côté technique, côté filmage, côté montage, studio donc asungaka Penza mingi kati na mosala oyo ya nzambe na tina te ekende liboso dédicace nanga lisusu Penza mingi pena na libota nanga mobima famille mobama o bamisana kubenga biso obama famille mobama esika wapi ezwami bino na Congo na mboka Angleterre tozali ebele awa
na mboka ya France pe mokili mobimba esika nyonso ezwami bino. Dédicace na penza mosusu penza ekokende mingi penza na ndeko na biso Titi Wonga o wapi azali chef traiteur lambaka pe asalaka biloko soki oza na feti oza na réception moko boye obengi en tout cas loboko kitoko na sina meka loboko ya mama wana bandeko ezali pamboli monene nzambe atia kati na mama wana Titi Wonga. Bongo bon anniversaire na ndeko na biso Nathalie Frank o wapi auti kokokisa mwa mibu penza mwa ebele kati na bomo ina ye nzambe aza na epa bakisa ye mikolo ebele elongo na anniversaire ya bana otayi koleka mikolo esili koleka penza kuna bien aimé ndenge na otayi koloba kati na émission oyo tozali nango ndeko penza ndenge otayi kolanda ndeko Steve Mbanza na kati na badédicace na biso tozali toujours continuer na badédicace na biso oyo topesi penza mingi na libota na nzambe oyo baza kolanda biso na Kisasa ndenge tobesana koloba émission ina pour Jésus bokoyamba penza ba émission kouta kuna ya bandeko bazali kosala filmage kuna pe staff technique penza ya ina pour Jésus ezali implanté kuna na kati na Congo bokolanda bilili ekoya à partir ya année prochaine na janvier to ba février to kokaruza image wana na yango en passant nazali kopesa ba remerciement pe kotinda bango na ngai pa ya ndeko Papa Élysée Chico pe moninga na ye mosusu bazali kotravailler ensemble kuna na mboka ya Kinshasa kaka kuna na Kinshasa topesi bambote pa ya collègue na ngai oyo azalaki ko présenter émission ya Arenu émission oyo penza ekoyela biso na London mikolo ezali koya na ba possibilité ebele Agathe Bateba na moninga na ye Safi Ngoy dédicace penza ebele na basali na nzambe Pasteur John, Pasteur Alexis Djunga, Pasteur Arthur Moulema, Pasteur Freddy Massa basala nzambe baza ebele libota na nzambe baza vraiment ebele sikezo bino Paperi Kembala donc Mama Bibiche Lumvika boza vraiment ebele bien aimé libota na nzambe to kompenya na suka ya programme o ya émission na biso ina pour Jésus tolanda clip ya ndeko na biso to playback o ndeko na biso Steve Mbanza azali kosala bongo tokosukela na nzela wana bote esika ezwami bino. This is so very good. Oh, yeah,